voir ma belle famille nde folata kitoko boye. Chérie, fana leka mpe efela ti. Fana kende église na bango. Non, non. Tu m'as pas parlé de ça. Mais yo olingaka nasambela ti te. Non. Tu pars voir ma belle famille et puis tu rentres ici. Bébé, ah. Efela ozelanga te, chérie. Efela ozelo, moi tu m'as pas parlé de l'église. Ah, écoute, arrête de faire ça. Tu sais comment je suis jaloux avec toi. Ah. Tu sais très bien que nalinga te obima. Eza efela. Efela moto abenganga ti ozelanga. Est-ce que maman nayebi oyoki nga? Oui bébé, bébé, ah. Nayoki. Donc je ne veux pas que tu pars à l'église avec Efela. Tu finis chez ma belle-mère. Chérie, yo mo oyebisa nga mpo nasambela trop. Faut prier, prier, ça ça dérange pas, mais que prier sans cesse, soit dans la sens te. Moto aobenga ngai. Aozela. C'est fait la yamba ye moto azobenga. Oui, allô? Allô? Mais maman, hey, dis. Soutien. Non, toi, écoute-moi. Allô? Toi, écoute, toi, yoza nani? Non, mon papa, yamba téléphone. Toi, tu joues avec moi. Non, non, si na respect, yamba téléphone à Toi, tu, oh, nan, nan, bengi yo. Toi, tu m'as dit que c'est Fela qui t'appelait. Oh, oh, c'est Fela. C'est Fela, Tu m'as dit que c'est le numéro de Fela. Oh, c'est numéro masqué, m'te bengi. Mazamba numéro mibale. Si yo numéro. Toi, tu joues avec moi. On a joué non ndeni. Je l'ai non ça na. Toi, tu joues avec moi. Tu n'as pas ce droit-là. Il a décroché téléphone. N'importe quoi. Hey. On a droit, on a tête. J'ai le droit de revenir à ma peine, moi, c'est Non, non. Même là, déplacement, là. Là, tu me fais pas confiance. S'il n'y a pas la confiance, il n'y a pas l'amour. Oui, c'est ça. Moi, oui, moi, il y a ma téléphone. Vous connaissez, moi, ma téléphone. Tu crois sur moi? Non. Okosa ngote, mbasuka. Eza mbasuka. Non. Oui. Koko batia ma niveau na te, eza mbasuka na téléphone na ngai. Attends, attends, viens, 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 s'il te plaît, viens, viens, je viens, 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 s'il te plaît. Pense-toi. Viens, je vais t'expliquer. Non, okosa ngote. Okosa ngote. Okosa ngote. Oh, tu as des doutes sur moi? Tu doutes de mon amour? C'est normal, non, chérie? Ah, viens, viens, viens. Laisse-moi, moi je sors. Dis-moi, dites-moi un peu. Non, pas jusqu'à ce niveau, il y a un téléphone. Mais c'est les normal, les logiques. Dans ces cas, tu sors plus. Je ne sors plus. Ah, t'es, je dois sortir. Je ne sors plus, Ndeni. Je ne sors plus, Ndeni. Je ne sors plus. Mais tu as fait tomber la grosse. Je ne sors plus, Ndeni. Ndeni. Mais tu es normal, qu'est-ce qu'il y a avec toi? Ah, si, quand même. Ne me suis pas, ne me suis pas sur le nzambe ensemble. Ah bon? Moi, personnellement, teka naza vraiment déçu na yo. Tuti nayebi te, nga teka ba conseil napesaka yo. Nayebi te soki otya yango wapi. Otite, mama abengi nga na ndako avandisi nga. Po apesa nga rapport na yo, okoma kolanda ba fille ya bato na balabala ofinaka bango ba mabele. Tite, c'est quoi au juste avec toi? Tite, oza na trois basi na ndako. Prendre vie au sérieux. Des choses graves, Tite. Okomi kobima na mwasi ya oncle na yo. Sacrilège, Tite. C'est pas normal ça, Tite. Tosolaka kwa bami. Yo mabele ozalaka okanga loko okoma ya na ngai. Tosolaka loko bamasa. Tu es mon frère à moi, sona pour te conseiller. S'il te plaît. Nayebi sona na conseiller. Sona yebi songa momo na Tite. Nga moteka na misu na nga. Bachisement na yo na nzolani. Hein? Tu trouves ça, non, tu trouves ça normal, c'est ça? Oh, mais moi ça va na libala. Aza bolongo mo ya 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 liyoto, bolongo mo ezanga tina, bolongo mo ya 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 ndenge wana likolo likolo. Akuta tita biso apesi bolingo na sa ndeni. Tofungana. Ah moi si. Tite, nga ba vie oyo ozomemela ngai, ngai na linyango lisusu te. S'il te plaît, laisse-moi te dire la vérité. Oza basi misato na ndako. Écoute, écoute, oza basi misato na ndako, bana bazemi. Vie ya bandumba nga alingi su te. Moi personnellement nalingi su te. Oh. Prendre vie au sérieux. Eza lokola oncle na yo. Otiki banteba. Non, te. Yo olemi banteba lelo. Tite, nga fona prendre vie na nga au sérieux. Yo lelo olemi banteba. Oui. Oh, yo so olemi banteba te otiki nga. Suka lelo, Tite, suka lelo, franchement. Eza lokola oncle na yo, non? Ouais. Oncle no. Asa esprit bon gagner ma bonga za lokola inene. Oyo yo bino nzoloba boye. Tala, moni so otambola na nga te otiki, osali makambo na otiki nga mpe asali makambo na nga. Nga vie na nga c'est yango. Nga na moni oyo esepesa motema nde na osala. Donc nandimi mwasi ata yo moko oza esika mozola nipo nzo nozo bolingo bien te papa Raphaël Mwamba. Napesi bolingo bien asala nini? Eza abomination tite. Tiko trouve yango normal, eza abomination tite. Mwasi oncle na yo. Oyo obima donc yo mona yango normal, c'est ça? Normal. Ata basali mobulu bakolonga te, biso tomesani na kimia na Tite. Koko. Nalingaki tosolola na calme. D'abord première chose oyo ngai nalingi nayiba pande. Eloko nini oyo esalaka yo mpona kosala ba bêtises nyonso oyo papa napesaka yo mbongo te. Babilamba ezowutaka na mikili ya putu, mazi na molita azotindaka, tata mwasi beti bisi kindobika. Ndeko ya ngai azotindaka, ozozwaka te. Et pourquoi tout ça? Ezowutaka yo wapi? Okoki korencontre ngai mpo nayiba nanu ba. Soko ozalaka na eloko moko dérangeaka na motema na yo, oluba ndeke koko. Soko lelo nga koko na yo, ozomonaka nga koko na yo, ndenge nazofandaka na yo, na kati ya ndako na yo, makambo na ngai nazosalaka bino bongo, ezali mpo na likambo boye. Koko. Otambolaka na fuga te. Elo te. Mamu nyonso omona kamin te, ezo solution nango. Yango mikie. Eleka nango bino te, pozanga na mona problème te. Donc mo boye donc kutu tokovanda boye te tosola. Non na posa ntango mosusu na bulele okovanda singa tosoma mo boye na yango posa donc mambo oyo. Kasi makambo wana oza na yango posa yango nga na nini siko nayiba. Parce que jusqu'à présent nanu lobi eloko te. Na bi boye koko tolongola makanisi na biso mama papa mbo eleka na ndako. Ya nango eloko te. Kamin te na ozwa solution ma nyonso ekoma malamu. Et maintenant ntango ozoloba tolongola makambo ezolekaka na ndako oyo. Nani azokotisaka désordre na kati ya ndako? Eza yo te. Koko désordre ya tango. Oyibaka Na mobali te. Oyibaka l'âge ni yo? Nayebi âge na nga. Oyibi, hein? Ouais, ouais. À part ngai, ozali na mosala moko osalaka. Koko, soki wana mboyi kaka napesa ko mbongo pamba. Ozokendaka kosalaka ya ba désordre te. Nzambe apamboli yo. Écoute. Na basi ya ba mama mibimba. Oyebi ke ntango ozobimaka na mwasi oyo aleki yo nini na bambula. Ezali malédiction au moins que luzala na ye na kati ya budingo oyo ezali officiel. Koko, est-ce que oyebi ke mwana Mpe eza mobali ndenge moko nga tata oyo ndenge naza boye, naza kobimaka na mwana moko boye ya bato mokie na ndenge ya kobatama. Oyebi ke kozala modi. Alors tite, tangata exemple ya noko na yo. Mwamba Raphaël. Kamata exemple ya noko na yo. Ndako ya moto aza te. Nzolani. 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 Eh, otiki poso mpolele boye nini? Ezaki polele? Eza polele. Nayebi te. Nayebi te ezaki polele. Yo suka maboko te. Nasala nini? Yo suka maboko Nga na te. peti olia te Nzolani. Oh? Nabi mama, tokomi wapi na yo? Yo ya kondoye na kiboma. Te, naya nde nini? Naya ndenge nini Nzolani okomi wapi? Problème nini? Na niveau nini ekomi titi tabeto na balabala na miso ya bato? Nzolani likambo nini? Omonde na ye boye, soki mobali na kotinga awa, nayebi so na oyebisi vérité nyonso. Nini? Mwamba oyeba makambo nyonso oyo osala ti te, Nzolani, mpo na nini Nzolani kosimile ti na niveau oyo? Eh? Nzolani, avant mariage, otikala kosala kindumba te. Okomi na kati ya ndako ya libala, nde sika obona osala kindumba. Mpe kindumba ngo na neva mobali na yo. Liboma. Liboma na yo. Liboma na yo. Yo moto ya liboma. Yo moto ya liboma. Omona yo mabeli motu. Nga na obima na neva mobali na nga te. Na obima na yo. Na obeto na ndako. ndako yebi to tondo okola nde na nda obeta yo mama abe na yapa na ngai osenga nga pardon naoloba no makambo abeta te koambrie ngai te koambrie ngai te makambo naoloba bon lokola yo jite ça va lokola oyo mona obeta nga abeta nga kasi nga na fandi na ozela ti mwamba okota nga na oyebisa lelo na nga nayebisa loko osali yango na ti te Tite asimbi yo na nzoto, mipesa respect. Mwamba kutu oyo apesi yo valeur, oyo abali yo, akeli yo na commune, akeli yo na, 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 na famille bayebi ye, akeli yo tina miso ya Nzambe, atikala kobeta ata mbata oyo na balabala te. Mais salite ya mwana lokola Tite, moto aza lokola motuna esalaka te. Oh! Oza na posi nini? Posa na nga eza. Oza na posa na eza boye. Mona boye nakoli, kanda oti oloba, nakomi responsable. So monga avandisi yo awa eza parce que na posa opesa nga ata 1000 dollars. Nazwa ndako. Nalonga basi na nga ba charge nakende yango nakobokola bango nga moko. Nakoli quand même. Nakoko. Donc tite soki osalaka ba desordre ezali ezali nde posa na yo eza mingi. Nazwa ndako. Nazwa ndako na bino ba charge na nga na ke po botika à l'aise. Mosusu yango yango na soki solution ezwa makambo te ya mbuyo. Bima kaka totika. Likolo wana yela nga nani carnet na nga wana ba chèque ya chèque ya ba chèque. Napesi nakopesa yo 2000. Ya nini? Merci. Oh, Sudieta ya nini? Mwasi na yo nano atie kuna na hôpital ozomonisa ata miso na yo te mpo oyeba nini ezo. Voilà. Voilà. Soki moto aboti mopepe. Voilà. Aboti mopepe ti. No omoni ntango aboti mopepe. Imena yo ozomona yango normal. D'abord ofandi na mwasi na ndako soki pendant combien de mois zemi wana ebimaka te. Kaka adeli mpasi ya kobota bakenda kuna bakenda kuna abimisi mopepi eloko moko te ozomona yango normal. Kende kosole ata mwasi na yo kuna to tio mifandi awa lokola bikeka madebi te bosala pe ya solo susu kopesa ye demi na peso sec kopesa ye demi na pesi susu na nyota raison susu na nyota te na raison alima moseka laisser aller wana nyonso papa Sundiata ezali laisser aller te ezali nde kokokisa posa ya mwana mais elingi koloba te soki biso soki biso baparent tozokokisaka baposi ya bana bana fo baprofite shilite ebonga mosikerezi alobi na nga mama moseka ye Soki ezo simba te, bimisa bango nionso. Yango nde likambo kopesa nga mbongo nazwi garantie ya ndako nakei na ngai botika ya lese ya ndako na bino koko kopesa nga mbongo nakei na ngai toza na bino kasi botika toza na bino botika koko tika na yo tofanda kaka tofanda kaka tozala biso ensemble otika yokanga malamu komeka ofinga chite te mposo ofingi chite ofingi ngai poto nakenda na bimi na chite so chite aki salite seke nga mpe na salite mbasuka mba eh yoka yoka nanu mpo na otika yo mbasuka oyo oganga na ndako na nga soki babalaki yo te age ekende omona ata nazwi libala bolingo omoni ngai osala busoto yo osala na kati ya ndako na yo te oh e bolingo okondani nga kwani omoni ngai nalembi na ngai nalembi na nga mwamba eh. omoni okoyebisa no mpe mwamba na signe na ngai na signe eh. yebisa ye mpo ndenge osala bolingo ebangisa nde ngai mpo nayebi koloba na oto oyebisa no mwamba te ye koyebisa ye mpo nga nde nabe nalembi na mibali ya douceur nasu na posa na bango te nga na posa mobali mpe na na tort agangeli nga na posa mobali mpe na na tort abeti nga na pike crise bamemi nga na hôpital nalamuki boye na na hôpital asenga nga pardon na kado na maboko eh. Eh, bongo nalingi na bongo nalembi na nga vie wana pardon ezolani nzolani mama Naoka soni te. Efela. Osisi nga na mayele nzela naoluka na nzela bato baolasa nga misapi baobeta lisolo no baolasa nga misapi. Efela. Eza lokola baoloba na nga mama osoni wana oyoka yango etinda nga naya boye. Efela natikala ozala mobulu te na vie na ngai. Sikoyo mobali ekomi Ba ocomprendre ata na na tort. Ye senga nga ka pardon. Ata yo Yango raison. Ah te. Yango Omoni raison. eh mwamba apembe nga na apembe na obanga na ngo obota banini. Ah. Obanga Oh. obota banini. Nzela nozwi maladi na motu. Oui, eza risque. Ta famille ya mama ya biso. Omona mama nde bala pembe. Ta sous famille na bango. Nga so natika ba salon mingi nayaka na le phare plus ça parce que bacoiffaka nga très bien très bien alors yo olingai nde baosala osuki wana ale basombeli esula omali ozomela atanga na omela te osombeli pierrette zala gentil babilo ya moke mike yango elakisaka bomoto ya motu Pierrette nde aza kosengo masanga te. Moto asala ke abongisela ngai yo mpo okoma kitoko ndenge wa mpo nalula o lisusu nde nalulaka. Nde maboko makasi. Ovandi jour wana na espace la faveur na filo ya denda. Filo yebisi nga Theresia makopi tovandi na mobali no baomela omona ngo obeta nga kara. Okosomba filo masanga te. Filo kotema mpo na meso ozalaki. So mpo ovandi ba makangu no bazanga ntina. Yango banga filo. Filo akoyebisa nga moto ozalaki na ye mpo akobombela nga te wana kamara na nga. Mais nazali na Nadège Poutou à Londres. Azalaki na Kina, tozalaki na ye tovandaki ensemble na ba Junior Kondi. Et puis nga kamwe Filo mwasa mungala mwasa matata wana. Amoni na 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 Nadège. Atiki mpe Nadège akei. Makolanda nga te ya biso toswana kaka. Po epesaka kanda azomela ngai na omela te. Na ndako na ndako. Petite sœur. Allo? Naza na salon na bandal. Hein? Opi na kwei? Akwei nde nini? Pasi mabota? Boza wapi? Aya na hôpital. Oyo eza na kwa ndako wana. Ok, ngai naza nano na salon, naotinda eyenga wana. Naotinda eyenga ya wana. Mpona no basisi okwafe nga te. Mpo asala nga mpe makolo ti. Leta basisi osala nga makolo eyenga azokoma wana. Oboso oh, eyenga ye osala nini? Eyenga aza mobali na ngai. Nga moko ata na oya nsima ma eyenga akoma na. Ok. Aya azoya. Eyenga. Eyenga. Oui, parle, je t'écoute. Kende omoni na, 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 na vie na biso kaka na coin wana ti. Hôpital moko ezala na coin na biso wana. Hein? Koma wana. Copine bokilo mwana mwasi ya mwana nga akwei te bamemi na hôpital akende nga na akoma. Basi ezala na sanga na koma. Theresia, est-ce que oza normal to oza anormal? Inga. Est-ce que ya na sens pe mambo yo loba na ngai? Mais pourquoi olingo obimisa nga lokola petit bitinda na yo lokola moto azangi valeur liboso na yo? Inga. Wa petit bitinda to mobali na nga ko tino ye suka lingi. Elo ni empêcher. Oyebi ko déborder. Ah, oui. Donc, oui. yo voyou na wana atiaka bazembi nga nde nazwa responsable imbécile na yo. Ah, ofingi nga. Imbécile. Ah bon? Oui, na fingi soki continue na bana na fingi ya mabe ata mama na yo lisusu. Theresia. Oki. Na nga nde Mama na bokola bien te. Mama na edika te apesa yo biso valeur ya mwana te. Yo otia zemi. Mama, nabi tika osala suki wana, zonga kuna. Mama, tika osala suki wana. Perrette nabi sala suki, sala suki ngam na yaka yaka. Theresia, na osala elongo na salon oyo ondima te. Fouin. Theresia, namoni lokwa yo opesa nga valeur te. Comme si on dirait yo o raisonner te. Oyo na valeur na nga te ya. Hein? Inga tika koganga ko bato balibanda bakasa neti ogangela nga. Eh, ebo no sa no sa ba je. Okete okete po bokilo na nga ya minute oyo aa na hôpital. Yeba nalingi yo na bolingo ya solo mama bolingo ya nzambe yelele yo kolia ba musulman te soko na na boshana sani amunda makambo muluba welika ndunda alinga na ba légumes na pesa na pondu ah ndunda pe na bien on des plats préférés na moi ndunda monde basala na solo bo ah non alambi bien bitu bitu elamba na eseki oyo nango nazwa modele non oui omaka nde osepeli na modele wana nde grande sœur nanga asepeli wana mais so nazwi yango na yo lo nde mpe ke kuna ekotikala akokanga te yo aza monene nga na moke te akokanga te nga moto oyo ezokoka manœuvre naye lo na na fete olatango naye lo nayebi mama moto abafete ma olia ta olia kaka ndunda nalinga ndunda mingi baluba balia soso te non non oyo nde bien mpona oyo soki soso kolobenga motalaka motakala yango te Botika biloko bokosala. Normal te, normal te. Mwasi ake ebota mopepe na ndenge nini? Yo faut consoler moninga no yo ozolela. Yo ozo yema mokoli likambo ya osala. Ndoi na nga pechwana ya alakaka ndoi. Sudiata na azwi ndoi te tata na nga. Nga moko nazwi ndoi te yo yo ozwa ndoi. Po nini bacourage ya bafamille ya bato boye. Loba loba wana. Bebe, omoni mwasi na yo asali fausse couche. Mais eza nango te ke balongoli yo mabota. Wana mobali makasi. Wade na basi misato nga mama na ndimi yo sente sente bango. Ya liboso na kwa se mupepe. Sente so ata trois personnes, trois filles moi bien. Moi nga papa nga za mbongo. Papa nga sota na mbongo ebele. Nga mwana ya liboso. Lokola na, na famille na biso mutu ta botaka yo mokoko ya sudiata. Mbongo ekite pa na nga, après ekite pa koko ne pe ba kokoko na ye. Donc sala oyo olingi to olongwa awa. tokende na soirée sexy bafille baozala wana babinaka bango sexy soit 10 personnes sokolingaka ngai mpe nayebi te sokobanzaka nga na motema na yo yango na kolinga lenga Bonsoir, comment ça va? Ah. Biso tolia kasi tu vas bien? C'est quoi likambo nini esilaka te bébé qu'est-ce qui se passe juste mon amour onyokolanga boye pourquoi? Qu'est-ce que je t'ai fait de mal? Je t'ai déjà dit qu'entre moi et toi, il n'y a rien. Et pourquoi tu me suis? Oh, Lukanina! Ne m'énerve pas. Parce que yo moto accompagné. Donc, na fandi na copine na nga na olia pour qu'il n'ait à l'aise. Aïe encore. Je veux plus te voir. Bekili osala mabe. Mabe nini? Eza nini chaque temps ogangelaka mobali na yo? Na moni yo moto okomi kofile nga nsima parce que yo moto ozolakisa kasi okoplace nga naza. Ekomi mabe, c'est quoi ça? Yo mosusu. Nalingi kom Tuka koganga mobali na oganga likolo na ye koloba. Limbondo, yo na Kasongo na banzela na nga te parce que yo moto olakisa ye bazala. Yoka ata koyoka, pardon Beki. Koluka nga te, oyoka te. Basomba coton. Donc nde oyo eza litoyi. Banda na banda koloba yoka. Non, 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 Becky, je te permets pas. Non, non, non. Éducation na otiango wapi kobenda mobali matoyi. C'est depuis quand, Becky? Éducation na beba de le premier jour oyo nayebaki Kasongo na vie na nga. Place éducation na ngekende kobeba. Ok? Esiko baloba ndeni. Bamata likolo ya koganga to na lola basa bafanfa ezo mérite na yo te. Non, s'il te plaît. Kasongo, s'il te plaît. S'il te plaît. Te petit na papa ya na facture tofuta toke. To nazali na petit awa. Nga na mbongo notambola ngo. Sente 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 bango. Ah banga bapia kombo te biloba loba na famille bato boye nini? Banga bapia kombo te? Yalaka na masa na nga bike yo teka ndoi. Ake mpepe. Na basi misato yo sente ndoi na na kati. Pardon? Na basi misato yo sente ndoi na na kati. Ah ndoi kuna te. Ah? Avant kimela ko. Ah. Ya sino la. Omoni nga nalingaka koya epa tonton Roli po atia nga à l'aise. Ata na ye na signé ta masanga te ya 1000 ebima. Po ayebi ke mwana studio ataki komela. Sisa otoke na soirée nanu otoke na soirée sexy. Yo sisa. Wana mwana moke. Wana bana esani wana 20 ans. Okosente no ti 40 ans studio tozo charge. Nga mwana. Eh mon tu na balancer mwana libona nga. Koti mupepeti. Yo mpe boni ko rappeler moninga boye ko bébé fana na yo kokolo wana. Bakuna zelo na lokota ya nzona cité lupemba papa atikele bomona attention boponana boponana bino couple moko extraordinaire moni yo jour mosusu tobloka lokwa lango ya kende dala kufi na attention Non, mon frère, chi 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 linga nde Ok. Mon amour. Oyo, oyo bebe. Mwamba azalaki kaka canal, eh? Nakutana na ye. C'est vrai. Ntango mabe alias yango mpe olongoli osala mpe mwa koma te biso tozala ngo te yo oyebi ke so nalongoli yo nakosala ozongisa te to nazonga na ndako mwamba te yo longola osala mpe ka bien ote osali bien osouve mpo mwa bien nayebi se mpo nayebisa déjà nga nalingaki mingi ndenge otia à l'aise moto nalongola yango nabosanaka nasala yango na kota moto nazonga na ndako mwambasi ngamona banoko avant tokende rappele obi na remarke nzola nso alango yo amotanga koma mwamba trop parce que esika naza na niveau nalingelaka ye naza na posa te anotangela koma mobali ne tout le temps heure nyonso mwamba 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 nzola yo baye tembo ezala no combien de pourcentage ya alcool nayeba kute mais oyebi ke 6,5 oyebi tembo eza kitoko oyebi mwamba mwamba na yini ye nzambe mwamba na yini ye oyebi mwamba ndopesa bani basprite coca moni tembo oyebi mikolo kuna olinga koma légende oyebi mwamba mwamba na oyine makasi oyebi na oyine po nini mwamba asalanga mabe mwamba aza lokwa Adam na Eve nde nzambe abombela bango mbuma yango mwamba asali mwamba abombela yanga mbuma kitoko boye tembo Zolani trop de vitesse hein oza tinga mona tire na nkoi ya mata eleki bandi mpo na tembo nakokoma na légende semaine prochaine fona mela légende bon tosali ndeni yo faut que palette nga naoke soirée nakoma na tokutana soir omondo banda omondo banda oke pai te soirée tobe toke biso mbale nga nde abe nadia na kilos na nabombisa epe efela na oke na lati yango tokei te pardon na mwasa ndako te botika nga tuta na ndako moboti moko te akoki kolinga mwana na ye akende kosouffrir o place ya aza mais tie nazo insiste ke ozala na Elmar puisque nayebi vi nde nasala na boti yo. Meme mama na yo pa na bango bandimanga facile te. Tala salanga boye. Mati Malumbi na Belgique. Nde moto ateya bango non aza mobali. Idem famille na ngai mpe biso bakongo balobi te mwasi ya mongo boye aya kosala bonyoma na ndako ekosimba te. Mais lelo bino bobima te. Ozomona nalingaki tosolola mama na ndeko na mwasi bazala te. Bitu temoin, bintu temoin ndenge afandi wana. Lelo okoloba ke otika Herman, okende koka mobali mosusu. Soki balingi yo te, balingi yo kaka te. Fanda place esimbi nano. J'aime mon papa, hein. nalingaki makasi parce que papa azo comprendre nga facile que maman alors que c'est elle nde aza mwasi oyo akoki koconseille nga mwana ye. Mama na bino ti omona tolingana tolingana azalaka grossiste ya bagene na libongo ya onatra alongo na onatra ake na libongo ya baramoto nalandi ye kuna niongo ne ya 25 litre efeka ya kosengana na futaka te nde bolingo ekoma wana yango monaka ecopréation. Papa, qu'est-ce que tu veux dire par là? Kenini. Donc ti mama asala mamu nyonso parce que papa azala na nyongo ya mama kala ya gene yango akangela yo kanda c'est ça. Non arrête. Eutaka isiro. Mais nga nayebi ke bagene eutaka likimi papa. Mwamba na okepa mwamba te. Mwamba lelo ola ye moko. Lelo ola ye moko. Ye afandisa nga na ndako. Bino soki bolingi bofandisa nga na ndako. Nzolani, oyo formation komi nango ya makasi yango. Formation Ya masanga, ya kobima. Nga nazonga ndako te. Nde benda na 50 dollars na nde nayaki nango ya deso tomela. Obi? Obi? Musengi nga mbongo na bima na 50 dollars. Deso. Oui. Ah, so so deso combien nango te? Yo so seko foza. Ah, tika biloko alako. Ah, tika biloko alako teka. Deso. Nini yango? Ah, yo so olala boye nini? Nini yango boye? Aya 50 dollars to mo, aya 50 dollars. Nga sangi mo aya 50 dollars. Baba desu, desu. Nga ko mo desu. Siko no comprendre te. Yo tolingana mpona mbongo. Olinganga mpona mbongo. Mbongo te. Zela, kosamba kute za calme. Mbongo te. Nana na mbongo te naka Chite, oh, oh, chite, ça kimia. En plus prochainement, tovanda na ba point boye te. Momba koleka boye, amoni biso na musika. Postage. Makelo ebima. Abimisi makelo ebima. Nayebisi bike, yelanga mbongo na soirée na poko. Yeah, 50 dollars DSOG eza kafu. Mama, mama nzo, mama nzo. Nzambe na kende. Important c'est ça sous. Na opesa pe 50 dollars ana te. Botika nga ko, botika nga kende. Sika 50 akokende. Yo lokola esangisa biso ya mbongo. Osi tobaleli ofuta ndenge nini? Tala aye Marie Louisa solo engai na yo. Marie Louisa eh, solo eh, ngai na yo. Yoka diamant. Moto amoneka na sac boyoka likian, likian eza na kati. Fini pene ne kola fufu nana oyeba. Makala yango yango lamba lomba yango. Mosusu pe yango. Okobala mokolo nini ma fille? Obima tongo, obima midi, obima poko, obima 19, ozonga 01, yo moko na yo moko. Oza trop monotonie. Te likambo oloba ndako eza te papa na boyi na ngai. Na boyi na nga pardon. Omoni okoma mayi osala respect. Donc yo ata bapiki ndenge ba jeune fille osomaka deja ba singleton. Ezala yo place ba coupe, yo ozalaka na singleton. Mais maintenant, maintenant, ngai nakondima te nabokola mwana tina age oyo. Eh? Nakondima te tina age oyo leki aza chancel mais yo oza kaka inaperçu. Etekiama etute kota. Yo moko nomisalaka mabe oza na mpoka oza na pese. Libala nini yango malonga oyo azwi libala nini yango malonga oyo azwi libala nini yango malonga azwi oyo ekosisa nga valeur na ndako papa oh, bongo mpo ya nini yango Yo mpe nazomona okobala lelo te taba bakosengela coutumier olati wana lipapa yo obala lelo te oza na mpoka oza na pese. Libala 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 yango babokilo mpe balingi na bango ye te kosimba nga te kosimba te osimbela nani osimba osepela ti ndenge oloba bongo osepela ti nazo mobali olakisi mobali na yo opesa bazemi nde kopi zemi elongwana pe zemi mosusu pesa zemi mosusu. Kindoki ya live yango kindoki kindoki nga nayoka mpasi mwana nga nayebi te naosa nini. Nde na boye moto esanga mpasi ayi koloba mingi te mpo bamisusu na yo obeta bango nakoseki mama na bango ozomona. Naokipe mopepe koko na bini mopepe ata mawa otyola ngai. Mama. Esoni na oti koko na mopepe isoni oza moto olela. Alela nini? Alela motu. Basoni yo te. Basoni nga ndako papa na mama na ngai. Naokipe yo te, nakipe yo nini? Kolanda bango te, chéri bébé. Ozosala fierté ya ndako oyo ke lelo mutu kolela te bébé. Lelo babotaki mwa koko na bango. Lutu te, sani te, ndako te, état civil ebe ndenge yali wana, setaka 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 siko Nzambe mpe azezinda ndako nino ya bakoko yango kotia bana awa. Mama yalela mpe yoka mama solo. Batikali bakobotela yo bana, za na kimia bébé chéri. Morne ntakobota mopepe donc akende hôpital, aokemba okemba nde mopepe bomesa mpasi te. Mama, mwana ngai, mama, mwana ngai, mwana ngai. Yo moto oyebi kutu valeur ya bana. Bamama misusu nde baza boye, bayebaka bango bavaleur ya bana te. Yo kutu papa oyebi valeur ya mwana. Mais omona mama mokolo na batatouage na elongi ya kala ya mboka na bango ya kala, otali mobali kitoko, kobala mwasi ya bongo te. Mais babali, azwi chance, babali ye, bayebi valeur ya bana na ye. Yo ozolela parce que oyebi valeur ya mwana na ye, oyebi valeur ya kobota. Mama mosusu ndenge aza bongo, azali inutile na société. Mama wana, mama moko ntina te, batatouage. Yo tosaka na ngai tina te, mama wapi tina te, mama wapi yo tosaka na ngai na yo mama tina. Oloba makambo nono eloko nonga akoti. Mobali yango mpe mobali malamu, atala. Bokobima, nakokanga bino basinga, bobima na ndako. Azwi mpe chance ya mobali yango mpe ya bien, asambelaka. Mais ye ndenge aza wana, chance ya bamama eza te. Baninga batiaka batatouage ya bandumba lokola bana na ye boye, bome eza te. Lelo naokipe bino te, mais omona mama ngo insensé, alelaka, alingaka ata bana na ye moko abota te. Moi je suis découragé. Pourquoi tu es découragé? Cher, ça va pas. Ça va pas, tu sais. La situation qu'on a traversée ces derniers temps dans ndako na nga, tu peux pas imaginer. Est-ce que imaginer que ah ndeti lobi nakuti atikeli nga croissant na coca. Ah, tika oloba boye, nzoni nga nayebi. Je te dis vrai, mon cher, je sais pas eloko nini ezokomela nga na foyer na nga. Nzola nazo parvenir kotikela nga bilamba nga moko na repassé. Mais je te dis la vérité, nzola nazoswana nga susu boye te. Mambutu akomi kokomela nga na papier, nga tangaka. Mon frère, d'autre part mpe oyi kochange totalement. Est ce que orépondaka vraiment na babesoin nzolani? Oui master, toboyi toza marié, mais on est jeune. Yaya aire moko ba t-shirt esalaka bien, mon frère. Yo maka kazaka lit tout le temps boulot, tout le temps boulot. D'autre part mpe msui baye ti otie pa na yo. Mais mon cher, je fais tout ça pour te survivre. Dis-moi un peu, soki nazosala te, tovanda ndeni? Non, moi je refuse pas. Je ne refuse pas. Okosala na yo, bien sûr. Un moment relax, mon frère. On est jeune. Un mot petit, moi tourne en coin, moi sucré, moi bok, un mot kapela, ali pe ngulu te. A respirer yaya. Boa ba jeune couple. Azo mon pe ba libanda esalaka bien. Omonaka oza joyeux na libala na ye. Bongo te, mon frère. Quelque part, tu peux avoir raison, mais je sais pas soki yango wana nde eza cause ya mambo nga nazovivre actuellement na famille na nga. Non, moi je suppose que eza bongo. Tu es sûr? Mais oui, eza bongo. Mais ngai so nazosala te, je sais pas comment on va s'en sortir dans cette maison. Je fais tout ça pour tout survivre. Tu sais, ngai naza susu na tante, nazongaka epa papa po abokola nga na mwasi na nga, eza na sens te. Nga mpe biso kosala te, mais naokonse juste ezala moi nde nazalaka na bintu moi koma biso nde ekendaka malgré tout tozelaka na biso résultat, tokende na biso States, tovivre bavie na biso ailleurs. Mais heure mo nabetisaka ye tour malgré lare eutaka chez yo, mais nazwaka yango, nabeti ye tour mwa swag mani loku natiaki lich mpona beke na kokutana na yo na respecte yo kaka nde olingaka koloba trop nde omoninga na chemise eya tala. Yaya, fandisa mwasi na osolola na ye. Tuna ye ba question. Qu'est-ce qui se passe? Mpo na nini ochanger? Yaya, dialogue eyaka bien. To dialogaka ezalaka bien. Mpo ye kutu oyo akela biso na maloba kaka nde akelaka nga na yo. Yaya, solola, fo sololaka. Hein? Komema kaka te ndenge omema bongo mosala mosala bongo faux. Donc c'est pour ça lelo omeli ba vitaloko. Mon cher, arrête, tu sais pas situation que nous traversée. Merci pour tes conseils. Je reconnais que vous la paix faillite nanga parce que moi na misalo ya l'état aussi à 20h. Chef aussi qui a tiki arrangé ba biloko quelque part. Je suis vraiment fautif et je vais faire un effort dans Luka. Un endroit na va calmer la moi sinanga. Normal. Na mekano ko soana. C'est ça le moi lingaki. En tout cas, merci beaucoup. Ah. C'est quoi ça? Oh non! Oh. Naboyi, naboyi. Nga apusa no te. Et puis na opekisi okolala chambre moko na limbondo. Abeto mbata sujet ça va j'ai. Tema longa, longa. Tika ba j'ai. Ah mais je vais Oh! C'est quoi ça? Yo. Makambo nga na mwana nga e concerné yo. Sala ba jeune abeki kosala mwana momi te. Kanga monoko na yo. Yo ngina bwako libanda kaka na poko. Momi asimbi beki. Aza mwana na ngai na kosala na ye jeune nyonso tu nalingi. Nasala na ye jeune banda azala na kati ya libumu. Ti abimi na mokili, ti ndenge azokola boye. Olasanga jeune osala na ye. Alabima! Yo outa wapi? Herman, kende kozongisa mutu na yo esika olokota ye. Oyoki? Wada mokolo, wada grand garçon. Osimbi beki, osimba pe mère, sokoli. Sala ba jeune abeki, osala yango na mère. Wada mokolo, so mokolo, ya bien. Sokota la mère, eya na sens te. Totali otopeta? Momi na kilote, boza ba jeune. Kambanga na kambanga na. Nde sala mandefu oyo, sala mandefu na yo. Yo songo zo yo osepela mama. Nani? Osepela na ye? Na Bintu, na ye, mère à mère. Non, c'est la mère. Mais est-ce que yo omoni lota? Bon, lobi, est-ce que yo kanisi nga, yo kanisi. Na moni. Non. Na boyi nde ba jeu wana bo mère. Yo meli matsango yo père. Non, tu n'as rien vu à sa maman. Gafele nga toni. Bon, chaque taber lobi na maman parler chaque. Ah maman. Eh, na obima na nga père ke zongo fazer na tala sa mutu na fazer. Ya nini? Kasi na lembi ba biloko tout so lo na loba bo mère osambwisa nga uta uta. Mais na ozonga ta province na zongi na nga. Yo ta ofanda longo lobela ngo mabe. Ozonga pa ndeko na bino isama. Eselo te. Pa jogo na biso. Ya muninga utambandaka ya zwi vie boyo. On se retrouve ça. On se retrouve on va bien, c'est que ça va c'est que ça. Nini moto komi retard? Mpo nga ndozeli nga dena siseka. Bino ozowela nano esika tokokende eza important te nzolani. Eza important te yango vraimen te elonga na yelaki. Oh, moi ezonga tobima ti. Nzolani okamwisa nga eza nini? Oh. Eh. Yo ozala boye pwani. Nzela nanu. Nzwani yo moto okosaka na libala lelo. Nalongola alliance. Eh, mais mpo na nga namoni kuta olongola na yo. Non comprendre te. Nzolani. Efela, efela. Nga mpe nabengo defa. Non comprendre te. Nzolani pesa mwa mobala bato kimia ko nzolani. Likambo nini? Comportement nini nango komi nango na ndako? Nasali nini? Otuna nga so osali nini? Nzolani depuis ka yo komi olamela mobali no badendo na ndako. Depuis quand bilamba mobali no biso ndenge osokola yango te? Nzolani. To nyonso ba mama bavandisaka yo avokota na libala, makambo nyonso baloba neke wapi? Eh oyo te? Oyo te? Yango nde problème. Ah oui, eza problème. Efela tokokosola yango nzela nzela te nde tokende. Te, omoni awa nde toza ya ovanda boye nde tosola yango bien. Eloko nini eleka na motuna? Efela, nasali eloko te. C'est juste que nazalaki fatigué, nasali edendo. Nasombeli Eh. ekwanga na tie wana. Nzolani. Okotanga azalaki célibataire Wana wana zela nanu. Osali yango mbala moko, soki ozalaki mbala moko ça va. Mosala yango combien de fois? Mpe fatigue yango ya nini? Mpo olambela mobali no fatigue ya nini yango yoki osomba biloko na oyo baoteka na balabala mpo mobali no alia nzolani. Efela, na obali Zela te. nanu pardon. Te omoni kobala nga na oyeba te makambo oyo ndenge oyo ba nanu obali te. Nanu obali yango te. Mpo soki nabali na osala makambo yo osala na osala yango te. Fela, so obali nde ocomprendre. Na libala, basalaka mosala na moi, basalaka na butu. C'est-à-dire? Oui. So nasali ye bongo na moi, nasali ye kwanga, natieli ye dendo, ayebaki na butu na otravaille Après makasi, na nazala moi service zela na ye. nanu pardon. Tika na koamboye nga. Après na moi okomi susu insolente. Après na moi ekomi osuka bilamba ne osokola te. Ndako na yo moko po sala yango ekomi problème. Mama, Efela, esika alukelanga bonne, eya futelanga te. Alukelo bonne po mosala nini na grave ya na ndako no alukelo. Efela tokendaka. Na obongisa kasi. Tokende. Oyebi yo yebi ndenge papa afinga nga ere nyonso mpona mamba libala. Efela na obongisa. Pardon. Na obongisa. Regarde, nous on aussi. Ça va. Hein? Mais tu t'es biso tobima toi na retard. Efela kuta kikala. Hein? Efela ya na nzela. Eh, Nzolani. Te tokende zela nani? Tolini. Na ofanda ndenge biso tobima déjà. Non, non, vanda so bango bima. Chiti. Obima bango bima. Nabengaki mwamba. Mwamba ayebaki na obima. Eh, tu es malade, mama nini? Eloni. Vanda, vanda, vanda na beto pamba. Vanda. Nzolani. Chite, na miso efela mabe. Nena, nini? Chite, tika ma tala, tika mambo osala. Eh, zonga bona bouger pour tete ma. Zonga bona bisa, zonga bona te ma pour na beto pamba. Eh, taba je ça sanga. Yo wana. Zonga zonga. Zonga si. Vanda. Yo ba blague comment le tonga na yo. O maboko nini yango okitelanga? Onazala kimia nini yango? Efela pardon. Tokende na yebi te tokende. Nzolani likambo nini? Likambo nini? Nini filme nini yango osala? Oyo impoli. Akepa ete. Vanda, vanda. Tite omoni impolitesse oloba na nga epa na yo epa na nga te yo moto ya impoli yo ozangi kindoki te omoni ba desordre na na famille na bino epa na nga te epa na nga otala elongi na nga ngai te Nzolani je suis désolée. Efela! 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 Chite, omoni mosali. Omoni mosali donc yo okipe no so endroit osala ba buzoba na yo te. Mais betanga esika toya biso mbale nde omesani. Te, Chite, osali oyo ezalaka te. Siko Efela nde ake boso akeyebisa ngo bato. Siko so mwamba yoki ono suka wapi? Na s'engager na ba bêtises moi il fallait pas nakota. So na ye bene ngai na sala te. Je m'en fous. Mwasi na nga te. Comment okobima sans autorisation na nga? Mobali na vandi, obima sans sa mobali na yo, okepa ete. Pardon? Aben. Oui, naza sous Ah, surtout comment mobali na olinga te. Yaka. Hello te. Ah, papa bikili. Bato babota ye na mokili baza bazali akomona bango problème eza te toke. Boyambaka bapaya te awa. Botanga kaka bakoma bato bayeluka nani? Mingimingi nayeli nde bino baparent na ye, lokola mpe nakuti yo papa ne, ça tombe bien. Mama, nakozwa bakiti? Naye kofanda te, et puis nayeli makambo mibale misato te, ata mpe kofandaka na kiti nini. Yebisaki bazwa carte électeur awa. Papa, komona mokili eloko eleki tika eza te. Mais nakotika nini oyo na esali te? Benda mwana na yo matoi na ye ya mikuse wana ekoma milai mpo ayokaka ata na mosika soki baoloba. Mpo tour oyo naoloba lisusu te, nakosala action mbala moko. Et surtout ke namoni yo papa na ye, pekisa Bekili na mwana na Herman. Nalingi komona ye lisusu te pembeni ya Herman. Yo mama, mama Herman. Maintenant ke na saisir yo papa na ye, mabe ekoya. Yaka na diva. Yaka bende bokilo fule. Mama. Nani bokilo? Wangi ngo yebo. Malembe eh na ndoko za mibali te ekili. Mama. Mama fanda. Bomela nini? Na kiti nini? Mama bomela nini? Na kiti nini? Na kiti nini? Papa, olingi olokota mino na se? Mino? Nalobi mino, olia yango lokwa masango. Ya nani? Ya yo. Ha ha. Saka teke nakolela yo. On s'est retrouvé là. Oh, pe charisme bien na mbintu. Place na fandi so sepela te. Otongi nga limbondo non? Ah. C'est étonnant. Première fois benganga. Ah, Bintu. Je veux dire euh, nakangi motema trop Bintu. Mpo nalalaka toujours na esprit ya Bintu nango. Nameli yango trop, motema evimba. Lelo na nakangi moto abi non, il faut na na sanza. Bintu naokoka te, je suis te. Okoka te. Chaque jour nga namonaka yo, chaque temps oyo tofandaka na yo, namonaka okotela Bekili, nga nakotela Kaso. Mais na motema nga olobangi eloko moko abi non, omona te ke Bintu ya mwasi na Bintu nalingako makasi. Pardon chérie. Bintu sokotanga na elongi. Limbondo. Ouais. Nalukaka mobali te. Mobali nde alukaka mwasi, yango nga napuse pembeni na yo, nga naluki yo Bintu. Je t'aime chérie. Avec tout le respect on apesa yo tant que ami ya Kasongo, je te dirais non. Nazala Encore référendum. Je suis déjà occupée, j'ai mon homme, je l'aime. Et puis na vie na nga non nasangisa mibali mibale te. Bintu tianga ata réserve. Te na na to ntia réserve. Même motuka, ya na 4 pneus mais bazwa réserve moko batie na nsima. Soki natie yo réserve. Réserve ozala na posa eloko moko pa na nga. Sinon bino apesi eloko wana etant que réserve. Lobo okoma otomboka oloba eza eloko na yo, obosanaki yo moko oponaki ozala réserve. Et succès, Limbondo, je te dirai une chose que basi baza ebele. Nga Bintu, j'ai mon homme. Je ne pense pas que je suis prête ya oboya ye mpo na vivre na ye. Là, excuse-moi. Luka mwasi ya niveau na yo. Il y a plusieurs femmes Limbondo. Yo oza niveau na nga te. Naa na ngai ya niveau no te, yo oleki ngai na niveau mais esimba te. Non, nayebi ke nyonso nga kolobela basi balobela yo. Mère azoloba non osala ba jeu. Toye théâtre awa. Hein? Toye théâtre awa. Mama. Quand même kiti bapesi yo na valeur mama. Papa ye. Soki oyina mwana asali nini? Mino wana okoloba okitisa wana alokota na se wana okoloba na na mobali na ngai. Kokamwa eh. Basinzili ya Asia na bino bazalaka te. Oyo mpasi oyo ezali nini? Bakalakalakala ba sentinelle bayaka nde mikolo ba mibange. Sera bala moto. Kozanga mosala moto ekotinda ozeni boye otambola na zeni oyo mama oyo nde mwasi na yo te. Obuka mino. Oyo mwasi oyo okozwa ye te, oyo esindili na ye mpo buka ye mino. Buka, buka mino nano otala na totala na buka oko mino okokweyisa nanu natala nanu. Pusana. Ozokima nini? Mabe soki eye ekozonga. Bana balingani bozoboya. Namonaka ye na Herman te. Okomona ye nango. Okomona ye na ema. Soki boza bato ya nzala, nzala na bino bokosilisa yango na famille na Longola nga te. loboko nonso na nsima na ngai. Longola na. Natie. Longola tala. Natie. Tala papa. Natie. Tala papa. Yo kuna nakobanga yo te. Nakobanga yo te, tika. Na bo ba problème. Nanu kutu obeti nga te mais na sentir mine ekoma osala pasi. Se oza boxer. Nayelaki yango te. Nayebaki. Oyelaki nini kasi? Poso nayelaki yango omema bino na bino nyonso elali awa. Oui. Olingi kolalisa ya ngai te. Oyo nayelaki. Nasi napesi message epa mobali na yo. Kasi mobali na ngai. Soki ayoki te. Mabe ekoya. Ekoya te. Ekoya te mama. Luka nde mobali na yo. Oyoki? Mama, Mais mama. kota, azo bona mwana na ngai. Likambo nini? Likambo nini? Non, papa. Eh, eh, na bala suka na lobi. Ai, tapi lebla kobanga eh. Okobanga, oh, oh, tia monoko nini? Oh, tia nini? Oh, Papa, okende okanga porte to Protège. Boxer, boxer. Atie protège. Boxer elongwaki awa. Nalobi eloko moko ke na motema na nga nafungoli porte. Mobali na nga mpe aloba na nga eloko. Ah, toswana yo mama mobali ezala te kobeta te oseka sikoyo ozwanga bolole. Pour te dire que tout ce que tu vas me dire, nayoka yango déjà. Sikoyo, Et tu vas te, rien me dire ya regarde, me dit spécial. que Ah. oboyi. Désolé, bon courage. Ça va aller. Non, Bitu, s'il te plaît. Moni kasongo na na Bekili. Baosa bolingo matanga. Poko to Bekili azolela kasongo Ya feti azolela. nde sikoyo ezala. Te yango no sikoyo ya fête hier moko na beleli ba. Tu es vraiment très intéressant. Merci. Je dois partir. Eh, Oh, ça, ma- nano te, Bitu. Ah, secret cher. Ah, secret za cher. Ah non, s'il te plaît. Tu veux que je paye? Ça coûte combien? Euh, ata double. Te za nano Bitu. A moment moment biso mama mama secret mama bolingo. Ok. Je t'accorde 2 minutes. Demi teze ebele bintu na match okotiela yango ata debi ata Oh, bi moko. liboma yo. Merci. Omoni otie nkoi na makolo mais motema onongo nomona yango ya nkoi te. Te lisu moko. Lisu moko, eh. Est-ce que lisu aloka ngai? Lisu moko ya samba. Ngai ti. Mon homme. Ah? Je l'aime tellement. Est-ce que otangi yango bambanda to nini? Samba alinga na nini? Na mobali te. Alingi oka na kisamba, désolé. Ona kisamba na nini bitu? Ah. Futaka sika soki. Ofuti na mai. Osali Normal te. Te normal te. Nga bebisi ntango nazwa na place oyo na le privilégié. Nafandisi yo. C'est ah biloko tout est bien, oza clean. Ebeta yo otangi ya Privilégié basamba. baza kati. Ah, sikoyo solisanga futa na mai na sikre na nga. Et puis yo makambo osala nayebi te nabendo matoyi oloba nondeni mpo oyokama bitumbu eleki la fois passé commanditaire nango ozalaki yo osala makambo lokola mwana kwa na bonne vie te boye ndeni Pardon. obandeli susu regarde moi quand je te parle so obandeli na talo Pardon, non, bandela susu te. Bon, téléphone apesaki la fois passé eza Pardon. téléphone yo makambo yango ozwango ndeni basombi yo telefone na cher obungisi yo mona bana ndaka Mère, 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 boye pe tete mère, wana ge, wana gajo, boye te ndenge osali boye. Fo, ti te ni boye. Olunga yo, oh. Ozaka boye te ti te. Naluki makambo te me nakomona vérité. Ti te omomi yango osala boye te. Pardon, pardon. Wana balabala. Pardon, limbisanga. Teka, franchement. Teka. Yo nga nde base naza nani naza nani mbasi mosusu bandi na salo nini Base. Pekisa Yo nde yango. base. Yo nde base. Oyoki, eh? Yo nde Keba. base. Keba za poli ocomprendre. Yo nde base. Ye nde base. Ye nde base. Base. Osunelaki yango obungisa esusu obungisa esusu nga nde nani Yo nde base. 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 Yo nde base. Allez. Yo nde base. Yo nde base. Yo nde base. Yo nde base. Maintenant, tout le monde tourne. O comprendre. Omela te Ah, yo nde basi base. bazolinga na obeto o comprendre. Yo nde base. Allez. Yo nde base. Yo nde base. Tiola. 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 Ndenge navandisi bino wana boyali bankoko na ngai, likambo nyonso ezalaka na ebandeli mpe eyaka na suka nango. Biso bato tosambelaka na makomi na Nzambe, bakomisaka chose ya sota ya eta pour plele ya eta pour rire. Na obandi na yo popini, bovandi bien à l'ordre croissant. Popini, okendaki na hôpital ekobota mwana, okomi kuna na hôpital, bakuseze bayambi yo, bakotisi yo na sale d'accouchement, balobi no mama bimisa, obimisi boye. Mombonda jekamine ekosa po bazodilisa mwana mopepe na mopepe mopepe na mopepe mopepe na mopepe mopepe na mopepe te bayambi mwana te ozongi na ndako ngai abanzaki ya tokozwa nzela be epa na bino letulo belkai yuyo paipai esika ovandi wana na zemi na yo otikali na sanza mibale na zokalikili soki oboti ozwi mwana na yo ke na ye epai ya mama na yo yo kuna nani oyo mokundu oyo modusu oyo nani mukanya ezosala nga mpasi popini todepasse tozodilisa mwana popini asali gaz popini ake kobota gaz hopitale nyonso mpe eza nodele eh? Oyo mwana amemaki na libumu odele na odele sikoyo na bino mibale botala exemple mpo ye azongende na ye ndenge tozosilisa awa akangi biloko nde azongi mpa bapala na ye moto aya kopesa dote eyali te justice eyali te o processus ya divorce eyali te yo mpe yokaka libela oyo kuna kolanda oyo eze ndako na bino te ngai na mobali na ngai esika tobalanaka mbongo na biso toluka yango nzambe nde moto apambola biso naboti bana na ngai misato nzambe apesi ngai me oyo na mwasi nde azomemelaka nga bino betukulumbo ndenge bosondeli nga na ndako awa abon entendeur eh? sali bozoyoka ndenge nalobi kolia bokolia na bino kolala bokolala na bino oyo amoni ye aboti mwana na ye esimi nzela akei mobali na bino aje na mosala awa te salise yango bokomemisaka bato ya likambo nini na likambo nini bomemisaka bato salise awa eh? ana maria bonga ndeko na judite bonga oyo ayaki awa apesipesi bino mbongo te bosala leye yo mokanya yo moto bapesi yo mbongo nini Eh? Eh. Tala moninga na bino aboti gaz lacrymogène yo okobota okobota nini? Bazala nde bovandisi basi ya poko nosolo bango ekimi bo nde ezalaka ti nde ezalaka boye kovandisi moko bokosola na bino à l'aise sans problème yo ozalaka leki na ngai ya mwasi moko nazala na ye leki ya mwasi na ye ya mwasi bakoperaka po ba babokilo na yo te yo nde yo afanda na yo afanda na famille ezalaka boye omoni makambo nayebisi bino botia yango ya pratique yo okangi biloko noki epa na bino mpo yo osoboti gaz lacrymogène kuna kobota grenade yo okobota lasi rokete finalement bosali arsenal na ndako oyo Hmm? Moto na moto soki aboti mwana na ye asimi nzela retour obeke epa baboti na ye. A partir d'aujourd'hui tu as 100 kilo yaka na ngwana mpo nayaka kopesa tote epa na bino te ni bokilo na bino ya kopesa tote lokola oboti oyo oboti wana kanga bisaka na osima nzela kende place place ebeteli lisusu te atuni epa na bango. Mama ye deja libala te mama. Ndenge ye libala sikoyo aboti mwana mwana akufi. Botika pema nanu. Oyo aboti mwana mwana yo yo osimi mwana kuna na hôpital. Ba rappela moninga likambo ekomeli ye te. Ba rappela moninga likambo ekomeli ye te. Yoka Therese nazoloba na oboye ye azonga epa na bango de lelo bawana lokola batie nanu soki moto na moto aboti azonga epa na bango. Yango omoni ozobenga ozobenga mete ya ngunda awa na na Londres oyo bandeki kaka na omanki oyo nde na mikitisi boye. Oui, nayebisi mete ya ngunda. Nayebisi ye nalobi. Eleka mbala mama azobala ngai yo omoni ngai mabe mama te kotika mpo nino mama toujours koswana donc nde naloba na kalme boye nde naloba na kalme boye omona ngai mabe. Sikoyo olingi oloba nini na ndenge nini? Te olingi oloba na ndenge nini? Tema tobebani tema. Ah ya Therese apele. Telema. Aboni ko mama, boni. Aboni ko Therese. Tema ploko. Invité na yo. Bakende. Nzambe na Isalaela, toye lisusu liboso na yo, okamba biso lolenge okambaki Isalaela na likonzi na moto mpe na lipata na nkembo. Olakaki bayekoli okotika bango moko te yaya, okozala na bango kino suka ya ekeke. Nzela nyonso batambolaki bamonaki akokamwa, nyonso babandaki kosala ata bitumba balongaki yango. Nasengi na yo yaya, kotika ngai te, mpo nalonga wana se esengeli ozala na nga. Olakaki bayekoli okotika bango moko te yaya, okozala na bango kino suka ya ekeke. Nzela nyonso batambolaki bamonaki akokamwa, nyonso babandaki kosala ata bitumba balongaki yango. Nasengi na